Tellement nyongo et comme qui 4500.
and the papa and abuse. I said, I bongos. I will put a can go pay damn damn level low ethical set sounds. So you can move a baby so na bengi bang. Vraiment Congo passe. Faut pas passer à Bino espace. Parce que Kabolata, maintenant, il faut passer à un. Donc, moi, la bébé, c'est combien de jours? Ah, ça dit un mois. Un mois. Ah. Okay. Et quand elle est animée, est-ce que vos parents, bah, Kimi, bah, Sunoni, tu vas profiter? Et ça dit que vos parents, bah, Zalaka, bah, barrière, parents, bah, Zaki, Bangolais. Okay. Ba vanda bazaki na mwana na bango moko ya mwasi. Tango wana ba ngole ba zozonga na Angola. Jeune fille wana oya za mama na ye aboyi kozonga na Angola. Alobi anga na tikali. Na lo yenge wana fa tikali. Ale zembe ikota gate akoti zembe. Kaka bongwe aboti mwana wana. Mwe maladie juye. Ayebisa mwana te ke tala mama vanda kuna tala koko kuna tala ndeko uyu azande kwa mama ale mwana pe akome miterengana na miterengana na yepe agarso bakanga ye bagarso bele pe natize namba viole ye zemi pe kaka zo tambula na ngoti eglise moko buye na 13 aboti tango aboti wana ko vanda zo vanda babengani ye Neba mama social a catholique ba yena ye mama yende yena ya wana ko tete zwati ngwana ndenge jalipe a sokwami soki ndenge ayaki ozomona na mposo ko mira maiti ne to zo sala sala ah just some of that been na uyu azali na maladi ba bien bingo ya zuri ya zuri ni wa Ya kistala maya tiboy affaire sociale oyo penda affaire sociale ba tlaya ki tiyo ebe ba ye ko bwaka ye awa eto sokoli ye boye pe akoma die to jana moko pe awa bukana colonne vertebrale wana nde azwaki grace mamo liver za ko tambola le amoni ye ake sala ye operation de avanda azaki don li wae yaki kwanza ko lia kaka buye ko vana na ye kaka telemo ambo te ba te pasi te balsomo yende mamo li basoma ki na operation Asada ngo defo ye pende mugulu awa kalobana ye lala kaboye oye asala ne ya kulala te Aba ise ya lala position mu kongo bo pispo izo na tudo a Okay Pende okuba mama be fo kuta tia kabu Ne ye so bo ye bisi bongo a Ayoka Mamuli ba kutene ne wapi na balabala Bon ayaka ba sanso yo boye biso pe to ken to za okende na campus Okay. Mais tu futani na mama wana ye nokola pe moi bien na ye arataka moi affaire OK a money boye a lancer disu ya tuni ende a jo ki charge a kene na ngaye mangandie ne tima kate ya sina kitani ay sadu ne so 5 mo zamba za lokomo voilà merci beaucoup Je pense que vous avez mon abonnement. Plus de 64 enfants, voilà. 65, donc voilà. Na orphelin, na biso, ya maman Marie, awa na Kimbati. Bana batanga kaka na zo implorer na bino ka oli sungi ya Minerva. Bon, moi mes colonnes, kuna papa qui a sumba muda, qui a sumba biso. Papa, qui a sumba. Azape na bino na susu mais a sunga biso biso te po so ni konti na ye bino ba ko ye makamba bino apoto isara ke so ke ndingi na ye awo moye pesa po ya bala ndene bala ndene bazaki na mu ba ko da so Thank you.
na bango ba papa tous pe mama Claire nzambe a éclairé pe nzela na bango pe misala na bango posa na bango salem bon merci Seigneur bon nous nous amène en nous merci papa na mo pour que tu nous bénisses au nom de Claire nous bénis sur le ciel papa na mo merci à ce que vous avez été avec nous. Puis maman Claire, autant les lobrés que le papa n'a pas de co, surtout plus ma parent, ou ma moni ban en abisso à mon collègue, la carte en finir, maman abisso mari. Pota la bana esika malamu ya kolona yango yo nzamba kupambula tota la biso toza kuna la vie eza mwa malamu bana abazo sufri ata ya muke ata mingi te oto baby sarata na ba McDo ata oto kabelaka ba ta théâtre ba musicien to boite to kabela ba o mais place ya kolona ya malamu yango yo bota la bana na leli ba na miso bininga ba mama bazo souffrir mbongo ezate bazo ya kotikela bango karabana wow. Na sengi na bandeko na ngai o nyonso baza Laura ozomona Marilou Gladys tasa kolona yango oyo bana bao souffrir ba mama bao souffrir oloka olia te mwa bilamba oyo ezalaka tozobwaka tosala boye malamu kasa olona ya mango yango yo nzama kupambola nzama lingi to sala pona ba veuve na ba orphelin ko aide bango nzama kupambola mingi bana ba otanga misu ba otanga misu ba otanga te ba moyen zate voilà donc to aide so kuna chelo boko kuna chelo boko bano pe ba ozala bien ndeka bana biso baza kuna voilà bon moko esukula ali suti so okuna pesi okuna pesi et ça gagne au moins que bana ba otanga te et ça li passe na lili. Voilà, merci maman Claire, maman Marie, liloba na bande ko bota la biso surtout puis na ba para au bazana bana, bazou ko la bana na bango na ba condition surtout bien mais tandis que bana bande ko musu pe baza awa, ba para batika et bazana étape na ya moi bientôt. Liloba ko na bango. Oui maman, merci papa journaliste et na pamboli nzambe pona koya ya mama Claire na papa Toussaint pe yo elongo mo fongoli ya nzela asengi na bande konyoso baza kolanda biso soki makoki ezali bobosa na biso te po bana oyo bango batu bandimaki te ke bazala lolenge bazali me ezali kaka programme ya nzambe a travers na bango. Tika ete oyo kozala na esika mama Claire na papa Toussaint bazali batouche bango ikokomela biso soki pe moye ezali batrouve papa journaliste ikokomela biso pe bana bakotanga malamu totangisaka bana apepe 43 mbula oyo ifu bawana musu basa ajoute me tozala makoki te leta na biso azwaka ata gratuite wana et pas la biso côté yo gratuité ezala kité pour na nini ba école à l'état ezate or esangela kinan ba construire ba école à l'état
mais va construire tes biso kotoyo moto ka pe exacte bana esengeli kaka na tia bango na rive petit lelo zomona wana to zalina na nyongo na bango ya $1,063 pour ezo kokate po ba pesa bango pe ba bilete pe bazama yele penda bana na biso tellement to zo tambola na nzela ya kolaxa bango ke sagesse a bien ou te pa na mangonyoso bazama yele ba bimba salem wana premier de la classe awa ba deuxième ba troisième ba cinquième en tout cas suka na bango ba 10e peut-être moko na kati ya makundi sanga exception ezanga kate vraiment bo sunga biso ekokende pamba te epambuli na bino ekozonga kaka po ete toko detourner yango ata mokolo moko te pesa numéro maman numéro na ngai ezali 081 na ba oyo bazali awa nabato ya musika ya libanda lis
L'homme, c'est Papa Moïse, prophète. Il y a église Hosanna. Na ye ko pe sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage ba limitation ba mari de nuit ba esprit de mort ba maladie oyo et si la kate mais mingi mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba vio pour na ko luka ba délivrance et simbate na zana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko nana ya arte azwa délivrance ka bikate nan le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga saint esprit ala ki sabino soki papa moïse azali ya ye ou bien ya yete a correspondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo ba bika déjà oyo ba sala Na kumisi nzambe ya ozana, na kumisi nzambe papa Moïse kwa biki singa na malade estoma. Na bandeye ko souffrir mingi na estoma. Eza ki soke kanginga na zo lala te, ezo sala pasi ti na mukongo moto ezo bimangai. Ko liya mate esu pasi, babilo msu ko liya ngo très difficile. Depi papa Moïse abonde la pon angai na zoa kimia. Nzambe ya papa Moïse asailinga minene a biki singa na estoma, na melagali su pantomet te na mbuaka ba pantomet. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous avez un contrat, où vous avez un là, après quelques temps, Kakaboué, Mkolo Compagnie Yinio, Kaboué, sans raison valable. Naye Okutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse, Aza, homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussa Lienzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé ni en sort. Nzambé a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Ba docteur ba ibisanga ekoko yokate ba ke na ba deux rendez-vous na hôpital ya minene ba ibisanga ekoko yokate moyen pe ba sala opération pe zati en tout cas ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga gauche mwana na yo komo na nani eh na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel na zo na kangika lito Puissante chez Docteur Cathy Munga. Comment on a une sœur Cathy Munga? Nazali naturothérapeute. Nazali kosura bandeko bazali na bokolo ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe. Infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerfs sciatiques, goutte, règles douloureuses, glaucome, vision floue. Moto passe intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga ya ngoyo esika na salaka ba formi na ba solution na nga. Merci na ekipe Mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère. Le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino,
pour nous représenter binobana au besoin de la bilili et la difficulté de Zanango. La bandaki moussala, oh, ça fait longtemps, il y a beaucoup la bana, selon ainsi dit l'Éternel. Mais la difficulté, les amis, il y a le loyer parce que tu es au foot là, et puis difficulté au foot la bana Minerval pour te chuter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu es à l'indam. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelate. C'est difficile, il y a aussi un grand moko. C'est pour cela que nous avons lancé appel na bananyo swanzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kula tapé kulia na bango. Nous aussi nga batunyo so baza qui est sensible, pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Tous na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tout kanga mina université. Kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 mwana kongo yokela nga eloko oyo onyokwa mape mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota bokolo lopango sanza nyonso di soki kaka tokomi na suka sanza ngingo embadi mame kindotila ebandi kasi lelo yoka abala groupe eye solution mpona yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango abala groupe etienne à disposition na bino ba terrain ya minene ya 20 sur 20 cadastré à partir ya 5000 pe 4000 dollars ya pamba engaye 5000 dollars ya pamba okobanda ko futa yango a crédit ve dire ndambu ndambu tu okosilisa nyonso awa na commune ya selebambu référence kaka na route principale OVD wana Okanisi esili tintin abala groupe ezana ba mibange na ba concession ya kosakana te na lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza ga référence Lac Mavale ya boye okonyo kwa malisusu nini solution esi ekomi abala groupe e ko pesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza ko futa mbongo ndambu ndambu mukie mukie ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko kutu soki osombi bango moko bakoki ko defisa yo sima obanda kotonga malembe malembe ti okofuta ometre en valeur parcelle na yo ba terrain na bango ezali pene pene ya makadam mosika te véritable libaku ezalate na RDC abala groupe et pesio yango kozela lisusu te welisa déjà abala groupe basala kapé construction vente pe modification ya babarge baleineur métallique pe bapousseur komo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo po basala kayango kitoko na ndenge ya kosakana te bate kakapé toute sorte ya mabaya oyo epola nzombote kasi oyo ekuba lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromosia pe misusu pona kokota na contact na abala Ça va? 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 Ça
Service, ponctualité, respect, et puis bango, balou la rapide. Oh, 40 jours. Mais nga koutou 40, 45 jours, il va payer sa kiwana. Et puis, coquille, il t'aime pas la moukou, pas bien n'ingaï. Aza mouneri? Non. Yes, du bel service. Pour ce moment, mais, ma canicine, bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, au monio. Na Jive, Jive c'est le fils. Et pas y a José Baïla. Y a José Baïla. Ah, moto moi de le moyen de moi. Y a mon dédé. Attends, c'est ton ganayo. Mouté va le roi, on va se trouver le mobile. Il y a un gros super service et ça, caca, on a qui ça, ça. Oh, Angola, Brazzaville, te souquet, Kalamingité, Mokili Mabimba, Abino, aujourd'hui. Donc, à Longo de Bishopil, il y a ma cambo et ça a qui 40 jours, mais au coup, moi, on a contenu les salis 6 mois. Papa Sidé, il y a mis ça à ma voici. Oh, bah ça va me dépouiller avec qui? Avec qui la photo? Place, il y a série, il y a Kotcha Bilo. Et ça, il y a José Baïla. Si mes services, et ça, coupé ta bango toujours. Frappe finale, frappe finale retour. T'inquiète, au. Bah José.
bosenga na nga zamba kapasa ye ayoki sije na nga ye zamba londa ye nazalaka lokate apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka nga yoyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apamboli nga yeso yeso apamboli nga yeso yeso Papa Molina, Chilobo, yes, I'm a Cotina, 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 yes, I'm Robina Kawa Pierre, on a pas mon aïeux et génial. On est ensemble. Naïe ce qu'on veut de Zoman. De Zoman. De Zoman. Ma paix ensemble, ça ou pas, puisque ça passe au pas mon aïeux. Lingana, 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 Lingana. Le bac est lequel est. Hallelujah.